Jérémie 33, verset 3. Fais appel à moi et je te répondrai et révélerai réalité importante et inaccessible, réalité que tu ne connais pas. Amen. Alléluia. Amen. Bien aimé, toyebi mikolo tozana na thème moko ya munene oyo tozolobela année oyo mobimba. Excellence. Mais tozwi maloba oyo na mokanda ya Jérémie 33, 3 elobi ete belela ngai nakoyoka mpe nakoyanola yo nakolakisa yo makambo oyo yo yebi te. Alléluia. Bien aimé, awa Nzambe azoloba na Jérémie. Nzambe azoloba na Jérémie. C'est que ezalaki na likambo moko Jérémie azalaki nango posa. C'est que ezalaki na likambo moko oyo Nzambe atali Jérémie alobi ete belela ngai nakoyanola yo nakorépondre yo mpe nakoyanola yo nakolakisa yo makambo oyo yo oyebi te. Bien aimé, toza na bapoint moko tozotouche lelo ya liboso ezali belela ngai. Bien aimé, awa ezali Nzambe alobi invoque moi, donc belela ngai. Bien aimé, tango Nzambe alobi belela ngai ezali te ke moto oyo azokobelela na likolo likolo. Esengeli moto akota kati na ye. Esengeli moto akota na mozindo pote abelela Nzambe. Awa tango Nzambe alobaki alingaki alakisa Jérémie ete ye azali Nzambe. Alléluia. Amen. Bien aimé, Nzambe oyo biso tosambelaka azali Nzambe. Azali Nzambe ya bomo. Alléluia. Nzambe oyo asalelaki Jérémie. Nzambe oyo asalelaki Israël. Nzambe oyo asalelaki Abraham. Nzambe oyo asalelaki Isaac. Mpe Nzambe oyo asalelaki Jacob. Ye wana alobi ete belela ngai nakoyanola mpe nakolakisa yo. Bien aimé, atomona lelo tolingi toyeba. Mpe na tomona lelo Nzambe alingi kolakisa biso makambo oyo ye abombi na kati wana. Bible elobi ete oyo ezali caché ezali ya Nzambe. Mais oyo ezali révélé ezali mpona biso. Alléluia. Bien aimé, makambo oyo ezali révélé ezali mpona ngai na yo. Alléluia. Ezali mpona yo na tomona lelo. Bible elobi na biso belela ngai. Bien aimé, invocation ezali eloko moko ya motuya na kati na vie ya Mokristo. Invocation ezali eloko moko ya koleka na yango likolo te. Tango moto akoti na kati ya invocation, donc esengeli moto amikotisa ye nyonso. Invocation ezokomema biso na vie ya prière. Alléluia. Invocation ezokomema biso na vie ya prière. Lelo prière ebele bakomi komema prière kaka likolo. Or prière yango ezali eloko moko oyo ezokomema mutu na présence ya Nzambe. Bible elobi ete prière ezali masolo ya Mokristo na Nzambe. Prière ezali eloko oyo ezokomema mutu apusana na epai na Nzambe. Tango yo ozosala invocation, donc ozomema makanisi na yo mobimba na yo epai na Nzambe. C'est alors Nzambe nde sikoyo ye akomimonisa koyanola yo. Alléluia. Tango moto apusani ake koinvoke Nzambe, amemi makanisi na ye nyonso, amemi ye mobimba ake epai na Nzambe. Nzambe tango alobi invoque moi, et oloba te ke kende oloba likolo. Bien aimé, na vie na biso lelo so okepa na papa, oke kosola na papa, esengeli okende pena na respect nyonso, oke kosolola na papa. Papa pe akomona te masolo oyo nango ezali masolo ya mutuya. Mais so oke na papa olobi kaka likolo, papa pe kozwa makambo o seriete. Esengeli tango zo pousse ne pas na papa, o
mema makanisi na yo nyonso epa na papa wana papa komona ete mwana oyo azoloba makambo eza na considération akozwa na considération mpe akoyanola yo alleluya ebele ya bato bamonaka ete ntango alobi epa na papa papa yanoli ete alobi ete papa ayoki ngai te mais peut-être papa azokanisa eloko nini akoloba mpa na yo yango ntango alobi ete invoque moi esengeli bien aimé okende mobimba makanisi na yo nyonso epa na nzambe oke koinvoke nzambe bien aimé ntango toyaka na oyo esika toyaka nde koinvoke nzambe toyaka nde koinvoke nzambe mais ntango tolobaka ete tobondela bien aimé esengeli moto amikotisa ye nyonso moto amimema na présence ya nzambe yango babengi prière invocation ezali prière invocation ezali opeleli nzambe mpe obandi kosolola na nzambe ntango nzambe alobi ete invoque moi je te répondrai bien aimé ntango yo osololi ya nzambe sengeli nzambe ayanola yo asolola na yo ayanola yo sikoyo mais mingi tomonaka moto aye epa na nzambe aye koinvoke nzambe mais aye na ye lolenge ya moto makanisi na ye eza libanda makanisi na ye eza à côté or invocation moto esengeli amona présence ya nzambe kati na ye moto esengeli azwa conscience na ye nyonso apesama mpa na nzambe yango komona ete ntango ozobondela conscience no mememo mpa na nzambe okomona quelque chose kati na yo okosentir parce que yo nyonso omemani epa na nzambe okosentir ete wi nzambe azosimbanga bien-aimé toyaka na oyo esika ata yo na mobali na yo mais oyei mpo na yo oyei yo na mobali na yo na nzela mais kati na yo oyei yo moko oye kosala invocation ya yo na nzambe oye kosala invocation mpo na ndeko na yo te mais oye kosala invocation mpo na yo na nzambe oye kosolola mpo na yo na nzambe yango babenge invocation mais mingi tomonaka kati na biso moto aye azosala invocation epa na nzambe mais ondire azosakana ondire azomema ngo na blague yango tozomona makambo ebele ezokokisama te kati na biso yango tozomona nzambe azoyanola te or esengeli prière emema eloko moko kati na yo prière echangeaka vie ya bato ntango nzambe alobi ete invoque moi bien-aimé esengeli yo oinvoke nzambe esengeli yo omemama mpenza epa na nzambe bien-aimé yango tomonaka ete différence ezali na bachrétien na bao baza bachrétien te mutu aza chrétien te to mutu aza na maître moko boye asala quelque part bien-aimé azwaka yango mpena na considération amemamaka mpena ye nyonso amipesi so babi na ye sacrifier mama na yo akosacrifier parce que aza na besoin ya quelque chose babi na ye na 0 heure bima yo kende oya koinvoke bato bakufa akobima na 0 heure mais kati na biso bachrétien so balobi ete yaka yo invoke nzambe yaka te toya na jour toinvokaka nzambe na biso jour oyo tobondelaka epa na nzambe chrétien azoya lokola ye te azoya lokola alingi te or eza na makambo moko esengeli yo oyo invoke nzambe mpo ete nzambe ayanola yo eza na mutu te akoinvoke mpo na yo mpo ete nzambe ayanola yo yango alobaki na Jérémie ete invoque moi nakoyanola yo Jérémie ntango akomprenaki makambo wana ntango ayokaki Jérémie ainvokaki nzambe
makambo ya minene esalemaki nzambe ayanolaki. Mais pourquoi kati na biso lelo nzambe azoyanola te? Mpona nini lelo bakretien nzambe azoyanola biso te? Or eza na makambo moko oyo esengeli chrétien azala nango. Eza na makambo moko oyo nzambe esengeli aloba mpona biso, mais ezokokisama te. Invocation yango ezomema moto na présence ya nzambe. Invocation yango ezomema moto na élévation. Quand nzambe le bête, invoque-moi, je te répondrai. Réponse ya nzambe. Nzambe quand invoquer esengeli yanola yo. Bien aimé nzambe yanolaka. Naba oyo bakotaka na mozindo ya prière. Naba oyo bakotaka na profondeur ya invocation. Oyo akotaka na profondeur na kati ya prière. Nzamba yanolaka ye. Okomana siko nzamba komo ko yanola yo. Nzamba alobi ete tango azo yanola apesi moto ba promesse. Alléluia. Apesi moto ba promesse. Bien ma promesse ya nzambe eza ebele. Mais soki nzambe ezosalema te kati na biso parce que toza koinvoke nzambe te. Parce que toza makambo ya nzambe na bolembu. Parce que toza kokota na profondeur ya prière te. Alléluia. Bien aimé, c'est to kota. Nathalie bandeko na biso autre jindeti ba musulman. Bien aimé, ba musulman frère moko lobaka na ngai abi pourquoi bino ba chrétien bo kenda kali bo sauter bozo ko exceller pour être ba chrétien baza na molimo ya doute baza na confiance na nzambe na bango te. Oh, prier pour te yo poussana et c'est que nous allons et donc comment on va bengi confiance. Alléluia. Il faut la confiance. Ya mutu oyo so kendele. Alléluia. Bien aimé ya ko mona ka batuana ba kenda ka liboso parce que bazaka na confiance. Ya maître na bango bazo salela. Alléluia. Mais pas na biso tozaka na confiance wana te. Ya ko mutu tanga so ko invoquer nzambe makanisi na yeke na ngoli banda. Chrétien makanisi ke na ngoli banda. Oleke akote na mozindo a invoquer nzambe na conscience na ye na asa na conscience na ye amemanga pa na nzambe pe asa na siri ya mutu wana mais ye asa na siri ya mutu wana te ba doute tondi kati na ye ba penser bele tondi kati na ye azui ba pasi na ye non nyonso akoti sango na wana makanisi na ye bimi azo raisonner na no esengeli na lia esengeli na sala esengeli na lata. Mais azana nuna siri ya moto azosalela te. Alléluia. Amen. Yango ndeko wala bana ngabite. Bino ba chrétien bozana pouvoir. Bien aimé bato wana baye bakete biso bakete to wana pouvoir. Albete bozana pouvoir, mais pouvoir wana bozwaka ngote parce que bozaka siri na moto bosalela te. Bozaka siri te ke bokena ko sambela. Yango moni biso so balobete jour wana ezali jour ya mosquée okomona biso tozawa so balobete jour nyonso bien aimé musulman nyonso atosaka chaque heure oyo ezali ya prière na bango. Alléluia. Mais soko ozwi chrétien atosaka te ntango ya koinvoke nzambe chrétien atosaka yango te. Tango esengeli ete programme epesama ete bakretien bakutana bainvoke nzambe na bango asalela bango bakretien batosaka te. Alléluia. Bongo ndenge nini nzambe akoyanola yo? Yo sana besoin nzambe ayanola oyanola ndenge nini? Nzambe akoyanola yo te.
parce que yozo tout ça y était. Yozo a besoin d'exceller, mais yozo tout ça t'est. Yozo a besoin d'exceller, mais yozo peut invoquer Nzambe. Bien aimé, yo quoi avancer n'engeni.